Mariska, vraiment, bon respecter, il peut me passer le gonia dans mon salaire, ça dit comme ça. Point mi balena, ok papa, m'balan komi azali koloba ke, makambo papa, wari azali koloba ke bitumbe, zala ki na dongo, ezali vrete, ezali lo kuta bo na boye. Ngai na lingi botu na ndeko libita. Ye moto azali ko ganga ke, bazwa mando ki 25 000 tonnes ya armement, ye ko azali civili. Aibi ko simba même mando ki te. Ce qui le quitte, il y a ben 21 Betiawa. Il y a bien RPG7 à Kopakatamba, on a collé Mando, qui on a 25 000 tonnes de bazoua, et Zali Wapi. Bobengae, après ça, c'est éclaircissement. Il y a mon talobara que Bazoum Bundeli, il y a 25 000 tonnes, et Zali Wapi, pour na libérer Mboka. Nazali ko attaquer de kolibitate mais na lingi to la transparence parce que le coûté comme mingi na bitumbo to zali ko bunda de kolibita bino boye bien na kombo ya libita na lingi na pesa bino vrai kombo na ye o ya petit na ngaya za la kana France ça la transaction bancaire na kombo ya libita son propre nom c'est Malimbondo Lingomba petit na ngaya propre hein. Atinda ka mbongo. Et pas Libita. C'est Libita qui a reçu cet argent. Et puis Libita confirme que Général Kawele, ton petit frère a envoyé l'argent, Nazi Ango. Oye balobi ke bazwa mbongo te bazwa mbongo. Mbongo wana ekenda wapi. Mbongo wana ekenda wapi. Liboso bata dese yuke ba yena ba ventir, batu ba kontribuya mbongo wana bisike kenda e mwana na te. Et puis, na okin deko oyo, ndeko nangai karo laza kolo bake, Baliango bantaba na bakwanga. Oui, ça c'est vrai. Parce que parce que mbongo pona ba bunda to bunda la mboka. Mais mbongo ane kendapi. C'est vrai. Baliango bakwanga na ntaba na Tottenham. Pona ko conclure. Il faut voir que totika division, soki to ngi to réussir na bitumba oyo. Tangu tozali ko attaquer biso na biso ezali ko affaiblir l'équipe ezali ko pesa adversaire makasi bande ko ba sala ki ba bêtise wana le moment viendra tous ces gens là seront jugés ba ko rendre ba compte na ba peuple banani ba sala ki vérité pe banani ba ko ki peuple alors le ko na bango balobi ke ba sala ka transaction bancaire et pas ya soi-disant Ambroise le bala mokobe. Est-ce qu'Ambroise le monde a Kobe? Ils allaient monter à solo ou bien combo moko fabriqué pour n'abat exciter population, il y a résistance, va contribuer un bon. Le moment viendra, bah il opo kabazali, bande kolibita bazali, jugement un peuple et kosambi sabango, ce qui vérité zalité, tous ces gens-là seront pendus parce que bazali association de malfaiteurs et détournement de biens de la population. Bah, on va juger. Alors, tous les Nakimia, Ndekowari, papa Wari, c'est comme ça la Moussa Makasi, bah, oh, bah, contre yé, bah, la position à Bango, bah, oh, bah, peut pour yé, bah, la paix si manaye, mais Moussa les alli comme ça la ma, oh, y'a moni que, azali capable, y'a kokota pour la lit, à côté pour la lit. Oh, azali capable était avant de Kimia. Ndeko libita nga na telemelaka mingi bisika wana 25 000 tonnes ya armement oyo bazwa ekenda wapi bandeko bosakana kate ya mingi baina resistance oyo po bayeba bakombo na bango yebana kanamba somba bango nazali na liste wa bientôt d'ici avant décembre je dois publier cette liste là noir sur blanc mingi bazali awa na moment da moment où tu as dit que tu as mingi bazali awa te, bazali kisasa, baki koluka ba poste, ba travailler un régime ya kanambi. Mingi bazali la tractation pour le moment que ba garantir bango, ce qui va kei kuna, est-ce que ba koza na sécurité? Le moment viendra. Bientôt, en fin décembre, na ko publie ba liste. Maton de papa de Sivé, malobombo kabino. Eh, boto, papa nabiso, général Kawele. Nabanzi mbutawari matingo, oyoki yango, na kimia wana ezali commentaire te
général Kawele pe akosite. Tokende na pe mama na biso mise ndengo landi bato. Na sima to kokene pe papa na biso dodoli. Mama na biso mise to pesio maloba. Nanga belo mwana papa Kawele. Merci papa na ngai. Melo mokozo loba awa. Azo sala musala na ye. Na musala wana tozo douter na ngote. Eloko toye kolobela awa eza eloko mosusu. Ça n'a rien à voir avec musala ni wana. Alors ça musala na pona mboka na ye Congo. Mais loko e utiko leka awa eza eloko mosusu. Donc to kolobela yango. Papa na ngai wari. Bio lobe ozali juriste. Papa don pei na kopesa en tout cas na osenga pardon mingi po papa na ete so papa don pei abimi. Alobela ki na papa oya ute koloba awa ke aboya ki kotinde la mama na ye mbongo po atinda mbongo ya Congo. Et ça la pona lutte ya Congo. Azana raison. Mais tant on y est, toi, y a un peu de temps, c'était déjà trop tard. Bato si la mi pese la kimbongo. Donc, to se kabaninga te. Si ko la ngena lobelo ko mon papa nanga wari. Bongo wane le kaki, on a soba pesa ou quelque chose. Ndo yaro lobali kambango le loa. Na yebite, hein. Mais asu elo ko mon ke tikenga makasi. Soko za la juriste na kata tribunal de l'une bakangi yo. Papa mora le ki awa yebi si biso ke. Yo yebi sa ke ko pesa mbongo te makama neza lo kuta. Ndenge nini ye oyebisi ye batu mso oyebisi bangote. Ndenge nini ye oyebisi ye. Me batu mso so otiki wangomba kote nakata ya motambu wana. Omoni teke lelo zaki mutako kangama. So ki tribunale za la rapona yo. Na zongi si malo. Merci papa na mama na biso mize toke ye pa ya papa dodoli. Tope siye malo ba. Matou nozo kangande ko. Na kimi anyosu papa. Bon, na woyeb sa lebo wari matingu. Donc, d'abord, on a su qu'on a ébiété, donc il n'y a pas ébiété, c'est vrai. Donc, on a ébiété, je crois que ce n'est pas de la peine que vous allez m'aider ou bien au groupe d'un aïe. À l'imbisapo, ça va toujours à la radio A. Seigneur Bolimbis, il y a ce qu'on a au Bomabatou. À Bomabatou, pour on a ébiété ceux qui, comme vous, à Benga Rayoana, et on a au Bomabatou, ou il y a au Bomabatou dans la radio. Mais Aïe Bakedo, en tant que juriste, moi je me demande comment un juriste peut-il être manipulé. Jusqu'à ce niveau-là, un juriste, vraiment, jusqu'à ce niveau-là, on a manipulé, a mis Béhi qui est victime. Et on a tout dit, a victime à Nîmes, manipulation ou comment? Question on a tout dit, malheureusement ou heureusement, de on a tout le monde, que non, n'est-ce pas que ça qui part à gâteau, ou il a raté, il y a un moment où il y a 10 000 euros. Pour nous, on a Wari Matingu, Bitumba Oyo, ou quand c'était aussi Boudan Oyo. Tout le monde, on a dit, donc il y a un Allemagne, tout qui est en France, tout qui est en Belgique, partout. Tout ce bundango. Donc, tout le monde a dit que le Congo est en train de se faire. C'est vrai, comme le frère a dit ici, on pense à la liste, on va publier un mot, tant mieux. Mais il y a pas un mot, puis tout le monde a dit que le bundango est en train de se faire. Et ça, on va en commun. Tout le monde a dit que le kilo est en train de se faire. Ça ne fait ni peur, ni pour les gens à la radio, que le bundango est en couffa. Pour les gens à la radio, tu n'as pas des arguments. Et puis tu dis que tu es fatigué. Donc, tu as été pour l'inviter au début de ça. Mais au lieu de la radio, ça, la émission, je ne sais pas moi combien de heures, non? Au sein de la émission, on est là, on est là. Donc, le nom, les gars, on a radio, parce que mon clair, c'est dans ma campagne, au jour où on va le battre, au moment où tout passe, on est bon, oui. Mais il n'y a pas un monde de mon ami. Au lieu de mon ami, on a mis un kilo assez haut. Et puis, on ne va pas rater. S'il y a un collabo, s'il y a quelqu'un qui passe dans la radio, ou bien mon ami, par exemple, on se fait des soutiens pour un bon cas. Et puis tu retiens à éclair et noir sur blanc. Le long comme si tu sais que. Il n'y a pas de temps à Mwanda, non? N'est-ce pas que tu as appelé Mwanda Yanzambo? Il n'y a pas de temps à Yanzambo dans la radio? On ne peut pas dire que Yanzambo est Yanzambo. N'est-ce pas que tu as critiqué Tshisekedi? Il y a critiqué Tshisekedi? Tant que vous n'avez pas Yanzambo. Le long n'est pas Tshisekedi. Comment critiquer Yanzambo, n'est-ce pas? Tant que papa n'a plus son Mwanda à Ole Kanaba Radio, monsieur la diaspora, pour aller au message ou bien au peuple congolais, tout le monde connaît que Congo est un lobby et vous allez diriger la batounette Bangwanda. J'ai juste une partie caca au peuple de la batoumou dans la radio. On va passer à la deuxième ou troisième république. À vos dirigeants, à bisauté, la radio est au Soukalangara quelques jours au sort de récupérer le pouvoir. Je suis beaucoup à dire, j'ai beaucoup à dire. Et puis pourquoi dire qu'on attend ce qu'on va voter? Bandero va soutenir Ngwanda. On va aller dans la radio, on va dire que non. Il va y avoir un papa ou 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 un papa
ye barango soko za kolabo oza kolabo ye barango soki olegi mbonga Congo olegi mbonga Congo ye barango soki oza traître ba obenga okomo no traître. Donc il ne faut pas venir à la radio ko ba tuke non ba tourne surtout ba so ba bonza ma boma bango akoboma ra yo moko po yo za moko le peuple va salir belé ba tondo. Et boto papa na biso vraiment tokei et pa ya papa Kadima ndeto zongi et pa ya papa na biso évangéliste s'efface. Ah, merci mingi papa Diana ndengo pesinga maloba. Bon ngai na koloba te ke na condamné ye wari matingu ou bien na condamné batu misusu mais nga na zo un peu démarche moi un peu indépendante ou bien un centriste. Nana tuna. Erba bimise ki makambu ya guerre wana ya Dongo. Gouvernement a zalakana wa service na ya sécurité pe ya renseignement. Service na ya sécurité na ya renseignement balandaka pe ba site ya Rwanda. Ba site ya ba opposant ou ba za libande. Balandaka yango. Ba information nyo son Rwanda bande ou pe sa wana ba bande kouzo ango au sérieux. Et sa la ki ki gouvernement ezo ba mesure moko forte ya ko oppresse ba tout na Dongo. Ba bombarda ba civil misus na Dongo. Il y a même certains civils au Bazali, na kati ya Congo Brazza, ba kimi, banda kuna bango zali bombardé. Pourquoi? Parce que information soi-disant ya lokuta au bawari matimu na bango na ba pesa ki. Pesa li ke gouvernement azwango au sérieux et abandi ko bundisa ba tonan peuple bazali ki innocent, ba kufi, ba misu ba perdre banda. Bon sikoyo. Ye wari matin wazo ya siku wazo betele su masolo ya lokuta. Ngayi na kontribuyate, don jamen na kuya rokota makamu ya mbongo wana. Ezo talanga famate. Pa wame nangeza ki non, population civile oye kufa ki wana. Oye zayi ki victime ya buzoba na bango na lokuta na bango na eskokeri na bango ya bango wanda na bango group na bango nyonso wana. Siku to sa na bango nini, to sa na bango nini siku. Merci. Merci ndeko nangai ezali question moko lisusu ya motuya oyo oprelevé equivoque wana na banzi batu bakufi na Dongo na makambu oyo ya gouvernement ya Kabila kobeta masasi soi-disant na bavantira batu bakimiti na wapi enti na Congo Brazzaville ezapo na lokota na tango balobi ke toza na kati ya Dongo ou bien toza eza na ngwe lokote metala ba conséquences ba ndeko ba komi ba réfugié pona ba manipulateur oyo bazalaki na kati na radio Bendele oyo ba kemba vraiment na masolo ya kokosa esika a peuple congolais a se retrouver papa na biso évangéliste s'efface topesio maloba bien Diana merci pour la parole ngai na zana. Et là, comment ils ont dérangé par rapport à où nous sommes yoka. Parce que nous avons des gens qui ont été tombés à Dongo. Et ça, c'est un côté. On a dit que nous avons dit que le gouvernement a été bombardé. Mais nous avons dit que le gouvernement a été bombardé sans vraiment que les Cambois. Alors, ceux qui ont été tombés à la quitter, raisonnent que batu mingi ba utaki côté à Dongo ba traverser qui Brazzaville ba prévezali qui ba traverser qui belé ba réfugié ba traverser qui pona nini. Alors ce qui gouvernement qui pas bombarder, est-ce que gouvernement veut bombarder sans gagner ba pourquoi zo bombarder ali penana e ba pa ndeko wari parce que no gialo biki bitumbango za la quité au juste ça qui vraiment nini parce que ba trop ba traverser qui pourquoi gouvernement gende ko bombarder pourquoi ce qui vraiment réellement bitumbango za la quité ba mekano ko éclaircir biso parce que et tout à moi confusion mingi. Merci beaucoup. Merci papa Nabiso Otuni motuna moko ya kitoko. Mais motuna oyo tuni nako mekako répondre moi mukende na zongseli wari matingo. Omoni batu obazali ko travailler na pouvoir ya occupation. Musala na bango kokoma makambo ya lokuta na site po ba congolais ba yeba ke misale zali. Musala na bango ko bomisa ba congolais po bango bazwa ka mbongo na bango na sima ya ba action wana na banzi soko landi makoloko tambola kitoko alobaki makambwana bazali na bango na kati ya gouvernement baza ko lia mbongo po na ko bomisa ba congolais likambo nyonso tu baza ko fabriquer na site po ba mona ke bango basali or ke bazali batu o bazali na PPRD bazali ko travailler bazwa ka ba salaire na bango. Yango za komona ke batu misusu na basalaire na bango bazali vraiment ko potana kuna. Papa na biso wari matingu ozana maloba.
Merci mingi ndingo pesinga maloba iboto pensa DSV. Nazali awa te solo la pendant 2 heures du temps, yanga na baki na lembi parce que na lembi te pendant lembi mais ba question c'est le ke belé na me ka ko synthétiser yango hein, pour na répondre yango. Na ko répondre d'abord mokal baki na ngai te yo zali non ya tala ndaka bato kanga porte te. Na poussa porte na kanga na pungola te. Wana c'est na répondre na poussa porte na zala ndaka batro ko tika te salle de bain porte ouverte non na poussa porte mais na bloqué yango na katite pour na zanga moko na ndaku wana donc c'est déjà parti bon yami balé bakabola kambongo tambu susi nga na zwa kité yango na zui lelo na komi ko loba lelo pour na zwa ki parti te nga na za ko loba boye na bandi combat ya libération na Skype te. Na bandi yango tango du téléphone portable za la kité. Na 1996 tango AFD le côté na Congo nga na bandi bitumba na tango wana ndé pale ba mona nga na Kivu na kena Kivu ayibira ko na saraka na Kivu mais c'est quoi ça c'est sincère avec lui-même et donc na saraka na Kivu c'était de combattre l'AFD c'était de combattre justement le Rwandais moi je suis mai mai na ibisa clairement bon na 1996 tango Rwanda bakangi Kivu bakangi au Zaïre bakomi ko faire circuler franc congolais et franc rwandais bakomi ko demander ba congolais boli la franc rwandais le ko la Zaïre mon ami kombo so ebunga ki ba bungi si mi kombo so tout bakomi ko faire circuler franc rwandais wari matingu na yib sabino clairement wari matingu na tango wana na bandi combat contre le rwandais na tango wana to kotsa ki de mal et de mal ya minzata ba di nouveau Zaïre na ba mikombo so to koti siango na Kivu to sopiango pita na Kivu to sopiango na Kivu to sopiango na Ituri to sopiango na Otuwele mbongo wane kota pota to mpeche fra Rwanda esirikele na mbongo na mboka na biso ba ekonomiste bozali mingi na kati na biso bo yibike lorsque deux monnaies circulent ensemble la mauvaise chasse la bonne la mauvaise monnaie chasse la bonne donc na yebaki na tobe na biso très bien que sont de type minza tala biso na kati ba to préférer ba sona monta miniature ya Zaïre que ba sona fra ba fra rwandais ceux qui wara bundaka na 96 cité yo wuta ka londo ya ka ba marche mais nga na saka na terrain ba ma ça se siffle na et siffle na ma teori na ngai mais na zo yim sabino clairement que na saka na terrain ka ka wara lobi ke wari azo ko bunda bitumba ya solo mais nga na kamwa ndenge mwana oyo et général Kawele ade akele ko voir contact na ngai na katia terrain va kabiso nde baso benganga siko ke non mutuna ndiko solona nayo na solona general Kawele nga na sala kata terrain nga na ibeki kutita ko benganga yi na ibeki kutita kaso azo cheke so ki pensa ya solona sala terrain solona sala terrain te na 96 oyo ko yebisa nga sala ka ba marche o na sala ka ba marche na tambula c'est bien concentration c'est très bien mais nga na 96 dia gesbe na koti saba miniato bande ko bika na kabuli mbongo bien te na ibisa binoko miniato na kotsa ki o na kotsa na Kivu na kotsaka na au Zaïre pour ne pas empêcher frère rwandais parce que il était maintenant question ya kotela susu légalité te bango bakoti mbongo na bango dans l'illégalité il fallait que combattre le mbongo na bango dans l'illégalité merci. Pour le pays merci et merci monsieur Wari Tokomi pour la question balbaki que partage ça qui bien te ngana zali awa so na lobi na bino que de l'eau na sala miniature na ko sala ngo donc na sala tina te tabira pesa ngalar kanamba pesa ngalar pour na pafuga na ko sala ngo na za graphiste et puis na sala mutu na sala ka électronique na sala ka plus na za graphiste en plus donc so na sala besoin d'art ko na ko sala l'art na ko sala te ka namba pesa nga ngo po ye ka namba pesa ka mbongo wana ko pesa ka bino ha nga na yebi ki ye pa betaka ye pa betaka pour kanga pa na ko betaka merci na merci ya... papa Wari Matingu to komi vraiment na suka émission na biso na ko meka koloba muke pe to pesa bandeko mwa ba 1 minute pambate yo oyeba kosala conclusion ya masolo nabanzi bandeko bolandi biso na masolo na biso ya mpoko malelo boyoki ba vérité nyonso tu na tricage oyo ya congolais a se triquer lisusu complot oyo congolais a sali complot bango na bango po na koyiba ba fafio ya ba congolais kaka oyo ya kati na diaspora bandeko bolandi yango na kati na bokebi bitumba ezalaki te tolobaki yango des années mais batu ba ndimelaki biso te
batu ba traita ki biso na lolenge nyonso to me biso to tikala kaka na position na biso to lobaki congolais apesa mbongo te oyo apesi mbongo na ye soki akotia mutu na se mataku likolo asambela andakara asalama le kwandakara ezali ko dependre na ye oyo pe akotia misu likolo pona ko sambela pona mbongo na ye eza ko dependre ye oyo pe akoloba ekende balia eza ko dependre ye malédiction sans cause ezala na ngona befete mais avec cause ya mbongo ya makila oyo boke no ko libérer peuple congolais bino bolé ndenge tolandi bandeko na biso na Tottenham na ebité odon soki na lobiango bien bantaba congolais lia kantaba na mbongo na ye mais mbongo oyo ya mutu omoneli yango pasité okobanda kosombela bato bantaba ndenge toyokaki libita akomi kosala badon ya kosombela bato bantaba petit kolientaba zontaba petit kolientaba orke azalaki bongo te tomoni ndenge papa na biso wari matingu ye moko alobi mituka basombi ezali kobula kokende na boy na yebite kutu esika papa na biso alobaki zone o libita fandaka mpe o ilopoka mituka na bango ezali kobula mbongo ba congolais ezali kobula aibayibi mbongo ba congolais basombi mituka na mbongo ba congolais ezali kobula ba congolais pe bazali kopesa mbongo ole pe bachango pe ofelete donc baza kofutisa mbongo donc baza ko détruire Congo double ou bien triple ba miyibi ndenge toyebisaki bino pamba te nabanzi ndeko na biso soki libita libongo azali na droit de réponse na ye soki ye na kati na radio lisolo toko yamba ye pe toko tuna ye mituna ilopoka azali na droit de réponse soki ye na kati na radio lisolo nabanzi wari matingu ndenge azali wana akimaka te abangaka te soki balingi débat en face wari matingu azali soki balingi droit de réponse baya na kati na radio lisolo toko tuna bango ba radio ezali ebele pourquoi kaka radio moko il faut mbongo ba pesa bango ba intoxiqué ba radio nyonso ba sale la bango propagande ya kozwa mbongo et pourtant que makambo ezali clarté alors bandeko toko tuna bango dia kwa soki pe honoré ngwanda makambo ezalaki ya lukuta mais pourquoi bandaki ko chango na site ya parico eke abandaki ko annoncerte wana pe ndeko nyonso tout il faut ayeba vérité pwelele pwelele na banzi bandeko to bandiko kende na masolo na biso pona ko sala conclusion masolo na biso mama na biso pe igete mokonzi ya ba mama lelo nzambe atutaye na suka ma ya emission na biso akotuta lo sambo pona milimo ya miyibi to ya escroquerie to ya kindoki to oyo ezali ko bebisa liti oyo nzambe ako prendre bango en charge mpe akoyeba kotika kimia kati na bango sans plus tarder toleki na lombangu epe ya papa na biso kadima liloba na yo ya suka na masolo oyo landi na pokwa malelo motuna te mende liloba ya suka soko tuni motuna tobakisi su minute liloba na yo ya suka na oyo yoki conseil nini okoki kopesa bakongolais oyo baza matoi mangongi eboto Et bon, papa, Diana, merci mingi na ndenge boyambaki ngai pe na invité na bino. Bon, liloba na ngai ya suka ezaki na makambo nyonso wari azoloba tomoni clairement qu'il y a plein d'aventuriers. Plein d'aventuriers babomisi batu wari azoloba clarté na participation na na kati wana. Sikoyo ba congolais bazalaka soki bayebisi soki réalité zali par exemple. Mais bon, ok, ba radio ya bien, neti ba radio li solo yango pour na ko supporter radio li solo pour na cause bien cause mo noble. Ba ko supporter yango te. Mais si muto ayi bango lokuta lokola ba radio bendele ele ngwanda ele za pareko. Ba ko ke nembango pourquoi pour na cause ya soi-disant libération ya Congo, libération en Congo ngo il faut parfois pe bo fanda bo mituna. C'est vrai tout ça na posa ya libération en Congo, mais libération en Congo tout ça on a banani. Bobandi na histoire na bango botel na histoire na bango mubima muto azaki toujours voleur assassin escroc donc na futur peut-être au PCP confiance à cause d'appel escroc ou voleur de faut ça là toujours attention avant peut repérer sa muto confiance ça l'a passé na en tout cas on a 5 minutes merci et wari matingu na mnyoso lobby to singio merci na ndengo révélé biso makambu mais de toutes les façons il y a aussi les intellectuels qui sont ici
to dédouaner yote yo posa na kata complot wana mais merci quand même le Nicolas ou informé biso et boto tokei et pa ya papa na biso Roger Kachama to pesier maloba. Oui, merci DSV. Moi je pense que na makambo oyo papa na biso ayo lobe na biso biso pe ba congolais il faut toza na sens oyo quand même ya ko accepta kape o ezali vérité d'abord nanu avant ko critiquer mingi mais quand même azo ko zo ba félicitations na ye pour soka lingaki pe a dénoncer ango te tonga pe toye ba oyo toyo ki le loté mais est-il que na ba oyo ba tikali quand même ba zo ka leçon na ba cotisation tozo mona oyo ya UDPS ndenge zo salama to moni vraiment ba tout oyo baza structuré tozo mona tu sais qu'elle faut président bazola qui ça au trésorier au nani na bilili na makambe bele et puis batwana ba yebani banda kuna ngo ba vandaka donc ça sous makamba batase a maite donc mutuka ka ayeba place nini oyo soki likambo mususu yende ngwana ya kokotiser ayeba place nini na opese la mbongo merci papa na biso wari na ba éclaircissement na vérité na yo merci merci papa na biso Roger Kachama yebela vision kopesa mbongo na Skype te mona mutu yeba Matata, maman a biso mise, yokuna, pasola mpoke, e boto. Ah, papa wa Rosali no koka condamnable. Pour question na tuna ki yo wano répondre nga nangote. Na yipte soko se rappele sou na question wana. E za na bato yo avertir bango a temps, ba pe sambongo te. Me ba misu sundo sacrifia ki bango, wana yo répondre te. Je dis maman, c'est la préoccupation à vous. Pour la tête, la silica, ou le banayo, la souka et mission à Pesotanayo. Et l'eau, yo yeli mingi lelo awa, oyende, kolo bakayo za rwandete. Pour ceux qui ont sa mission à papa DSV, au grec au tiekae, au grec au sengae service, papa nangai, l'ekiselanga et l'eau kouana na fichier, batoubas à la informer à temps comme il faut. Wana tonga to yoka yango papa oza juriste na yebite ba genre ya juriste le ko la bino na Congo en tout cas na yebite soki bome ma Congo ti wapi na zone simano merci tokei e pa papa na biso odom pambu olandi bande ko na yo yo olobi nini na masolo ya mpoko malelo merci DSV na landi masolo nyoso na remesi papa wa Matingu bande kotu bakota ki medesv na ina lobelo ko moro ya suka ndengo pesinga ni ya suka na za politicien te me na koma ko comprendre ba langage lo ba mangata politique alors je me réserve vraiment ma kasi mingi parce que oyibi na kata makambo so za sagité rosimba ber donc ngai na lingina za na zo parti ya mutu moko te pe na nyaza la avocat di diabete. C'est-à-dire lokola nga na yibi masolo te ezala mwa mke pananga pasi mingi pona kota na kata masolo parce que soki yaki deux personnes ba kuta na plateau la nga ozali solo moko ya bien biso to yo ka peto e ba ko défendre mais oyo comme na niveau ya mama kende to zo ka o azana raison ezaka ka ye na mutema ne pe nzambe ozali kola zo sonde mitema ya batu ye mtaibi ko futa oyo aza coupable pe aza innocent merci beaucoup nzama pambu bye bye merci papa na biso odom pambu to mentionné yango to lobby yango clair libita libongo azale na droit de réponse na ye soit ilopoka na radio lisolo aya ko démentir soka lingi débat wari matingu azali wana pe akotalisa misusu oyo batuna ba yebite bakoyeba yango ya solo bandeko tokei epa ya monsieur wari matingu to pesa e maloba alobela ba congolais asala moi résumé na ye ndeto suki na lo sambo ya servante de Dieu mama na biso get nde akotia bino lo boko tu bolala na kimia papa wari matingu maloba epai na yo matondo e bote DSB ngayi tango na ye na émission oyo to sali lelo oyo ezalaki tango yo ndimbike oyo bomoni YouTube le bite wari matingu aza rwandais bat basali YouTube wana bat basali fichier wana radio bendele otuni ngai kulutu na yo lobi kulutu ya solo penza yako yebisa bande kuna yo ba yo kayo est-ce que ozali rwandais to ozali rwandais te yaka ko bisa bande kuna yo
Donc, na yaki awa na radio te to banda ko parle makambo ya dongo. Mais ezaki motuna ebimi na kati ya masolo toza ko solo la awa sur origine ya wari matingu, est-ce qu'azali infiltré to azali nani na kati ya résistance. Na ebisi tango despe otuninga motuna ya makama dongo le kati ndenge nini. Yango tendeza ki sujet na yaki nango lelo oyo. Na yaki na sujet wana te. Nazali bien documenté. Nazana ba preuve. Maman misa lobi ke il fallait na yana ba preuve anga avant. Donc yango nazako nazako lobali kamo na misu ya despe zali awa question ezaki bazako tina ba fichier moko na YouTube. Botala wari matingo azali Rwanda. Alors, yango na kota ki pona ko lakisa ete wari matingu azali Rwandete. Motuna nde yaki. Basako filmo po pona nini. Polo banga kambia dongo teke. Gere zalaka te. Yango to koti na makambia dongo. Na ye awa pona dongo te. Soki batu wa sepeli tena kambu na lobi. Desbe. Nanga banga ka moto te. Elunga moto za mbelite. Na salaba prison marke na marke. Na bika liwa ya marke na marke. Na ko banga kutiko yana na debala ya boyo na ko banga te na ko banga mutu te na za bien formé justement pour makambo ya boyo na za bien formé donc bande ko boyo bete soki wari matinga lobi yango na lelo na interview oyo na lobango ça fait une année et quelques 6 mois na lobango pour la première fois na kati ya radio Bendele na zu moto radio Bendele moko comme dingele entendo Dingele Antando, village d'origine à papa na yezali dongo. Dingele Antando, aza moto ya dongo. Dingele Antando, albaki soki ambroise mokobe lo bala, azaka bo bala. Papa nanga paza bo bala. Donc, fona yebaye. Tina moya lelo yo, Dingele Antando, ba pesa ye yanote, ambroise mokobe lo bala zali nani. Et puis, Dingele Antando, yebite, bitumba ya dongo, ezala kite. Ye azali, moko na kati ya radio Bendele, Ye azali originaire ya Dongo. Alors, ngana ye na yaki lelo awa ke te parle na Dongo, croyant ke likamba Dongo, na sina lobango kala, na lobango na batu ebele. Ndeko oya tuninga yi, mugo soa tuninga binanga, baso senga kaka mbongo ki lelo oyo. Yo loba ki likamongo batika ko pesa mbongo. Karla benginga yi, atuninga yi, na pesa mbongo tu na pesa te. Nga lobi, papa, na sina lobina bino likamona radio. Na sina lobi na radio Bendele. Bo pesa te za moyibi. Cela ne veut pas dire que na benga ki carte pembeni. Na sina lobi yango mail fois. Na komi yango na internet. Bat batangi ba pesa mbongo te. Na yibite. Na lobango. Loga to sali lelo na radio. Ina ne apre bato yolo ba suske. Poru ko yoko lobango suske kaka lelo. Me na kosala ka mosala teka tous les jours. Na lobaka kaka ba yiba ki mbongo. Vera dionge sa gite. Na kosala kango tous les jours te. Et que comme on a Nazari dessus quelque part, qui n'a suite. Le roi de l'eau, je sais qu'une année après, bah, on a le bassus pour qu'on le bien sous les lots. Donc, bande de Konanga, vous avez besoin de l'eau. Oh, besoin de l'eau. Ça, c'est ma vérité. N'a l'obité que c'est la vérité. Mais la vérité, on a la yébi. N'a pas qu'on s'est trompé de dire que 3 millions. Mais 3 millions, c'était l'objectif fixé. Tant que sali, tant que moni que guerre à Dongo Zali, ngana Zali na sala opération. Tout ça là, tout le cas, combien il nous faut d'argent pour la tokomati Kinshasa? Le montant était fixé à 3 millions de livres sterling. Donc, na bablo, tokosomba balance roquette, tokosomba boye. Le montant fixé est acquis 3 millions. Merci et papa Nabiso Ouari et ma Tingo. Na banzi bande ko balandi yo pe ba comprendre yo. Oyo azali na matoi ya koyoka, ayoka. Oyo pe azali na matoi ya kobomba, abomba. Na banzi emission eleki kitoko, peuple congolais azui ba directive na ye, ayoki oyo esengela ki koyoka te. Me kozala na biso toujours na nzela ya singa, mwa lo yembo nde tokopesa mama na biso, tokopesa warili susu, mwa in minute nde topesi mama igetse, a silisi emission na losambo papa na biso mayamba kuna na regi moi le yembo oyo bosi na kama lendi nyoso oyo boyo kaka masolo akati 20h30 ko kisi koyo yo benga yo la musa baninga bayo pa so balanda masolo
lindo ya se anzete na se anzete de to pema mae na se anzete de to swaba mumi na se anzete de to lala netoko na se anzete de masolo kati. Oh, Nzambe ozali malamo. Otindi wari matingo. Aya kobiki saba kongole. Na motambu oyu. Mole mbongo ya peple kongole. Nzambe ozali monene. Engaye. Soyez toujours branchés sur la 3FW Radio Télévision Lissolo DSV Odon Mpambo Roger Kacham. La première dame Mama Feza Oleki Bangodi Iguette Taille Acoustique Papa Carlo Mama Mise de Bruxelles, Wari Matingo, Vérité Nyonso et Bimingwa, Ma Congolais Babika, Mama Feza, émission prise de conscience, Omoni, Mamiyi Binyonso, Nzambe Abimisi Bango na Pouelele, Oza Monene, Radio Télévision Lissolo Koloto Zambouana Joachim Empereur Lubajoa en direct de l'États-Unis d'Amérique Papa Lubajoa Véron Malumba le commandant Ibu de Suisse-Irland le grand pétrolier Joe Chongo, Jean-Maître, la princesse Pauline Djema, Chongo, Mère Nicolita, Yoka, Radio Télévision Isolo, Vérité Mpouelele Mpouelele, Évangéliste Séphase, Pasteur Anaclé Onyompe. Apôtre de réveil, LG Peignel, Révérend Daniel, la Rotterdam, Pasteur Philippe Moukenke, la prophétesse Anne Bibi, le meilleur comédien de la diaspora congolaise, Coco Dianzombo, Babibi Sikita, Pasteur Guy Roger Moutetale, en direct sur la 3FW. Radio Télévision Lissolo Zambe Akumbaba Miyibi Nyonso Ba Escro Nyonso Baloki en Congo Mbongo ya Congo Radio Télévision Lissolo La seule et la meilleure radio nette de la diaspora congolaise. Soyez toujours branchés et connectés sur la 3FW ADSV, vous voyez du boulot na yo, hein? Ah ouais! Merci, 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 Papa Nabiso Mayamba na régie. Tokeye, Papa Nabiso, Wari, une minute ya maloba pour affouper sa peuple congolais et boto. Tous allez qu'on respecte minute, une minute, Toyibio maloba. Le bon, on peut se faire une minute, DSV na koloba boye. Na likambo etali lutte ngana salaka na zali muta tshisekedi te. Là je dois vous le dire clairement et nettement. Ngana zali ko sala lutte oyote na sima ya IDPS. Obena komi membre ya IDPS. Na zali muta tshisekedi te pena ko zalaka muta tshisekedi te. Pourtant na bandi ko bunda bitumba oyo na 1996 tshisekedi zalaki te. Na 1996 tant nazo bundaka bituma ona est a Congo atake mai mai mbanda zalaki te donc boko ko tianga ite lokola ngai na komisi mbanda
na komi sima Tshisekedi. Moi je suis leader. Et mouvement nanga komo nango zalaka M force M 911. Merci et papa Nabiso, monsieur Wari Matingu, moto Tshisekedi te moto ya Ngwanda te. Ozali leader na yo mukolomso to koyamba etant que leader tokei e pa mama na biso igete tialo sambo pambate nzambe a touché batu o baleba mbongo batomboka nzambe a touché batu o ba yibi bambongo na bango basambele la batuana mabete me basambele la bango toujours malamo pamate nzambe alobi to zongisa mabe na mabete me to sambela pona batuana bakola na kimuyibi na bango lisusu. Soki muyibi eko kola ezali malamu. Soki pe eko tikana batika ki muyibi eko tikama. Mama na biso igete toyo kalo sambo ya kafu kafu eboto. Alléluia, que Dieu vous bénisse papa, vraiment to pamboli nzambe nzambe pona poko amwalilo to kena libondeli. Gloire à ton nom le véritable Dieu nzambo zali nzambe na nguya. Papa te recommande journée à mokolo mwa mardi alelo na maboko na yo. Nzambe za azar te kota papa na biso wari matingu na kata radio litsolo.com. Pona kosa kola bosolo pe vérité. Te recommande radio papa na biso te recommande radio oyo. Zali ko sala bendele. Pona ko pengwisa pepe na yo nzambe. Ko kamata kotation ya kokosa bana yo nzambe. O bali ko soufri na nzela ya bakayu. Bali ko yiba te nzambe. Bendele, ezali kosoba mbongo na bango, pona kolia yango. Totelemeli puissance nyoso ya ba journaliste ya ba shekula. Totelemeli puissance nyoso ya ba radio ya ba corrompu. Totelemeli puissance nyoso ya masoje na kati na radio Bendele za nul essence fait. Moto na molimo sante. Kutana na mokolo radio Bendele. Kutana na papa na biso Ngwanda. Kutana ba ndeko na biso nyoso basalaka na radio Bendele. Yawe, baza na mawa peuple congolais. Tala pasi ya peuple nzambe. Andero bali kobeta cheke nzambe. Ezala yibi mondele. E alili sumu nzambe kuta na epa pate bandero bali konyoko ma. Pona koboba mbongo na bongo na kati na babanke. Meto mwani ba shekula. Be spesialiste ya kosala ba foba cheke. Pona kobi misaba 4000 dolare. Ba 6000 weo. Pona ba mbongo ba te sila. Na baby si pe na tele mele angona rande ni le sans effet. Moto nyoso nzambe. Wako kamata cheke. Ezala bata radio bendele. Pona kobeta ba kanga bango nzambe na ngayi. Bali bato na masumu. Nzambe, na minute oyo, shekula nyoso, wazali ko yoka, yo sambo oyo, atika, soka ko tika te, ata beti ya 1000 euro ba ko kanga ena kombo na Yesu. Aleluya, tikete nzambe, radio li sole kende liboso, papa na biso wa ima tingu, proteje papa, azali mwana, yo asili ko bimisa verite, toka ngi milimo nyoso ya ba kritike, eza wabati ango na YouTube, bandeko bala nda yango te nzambe, kota bite ma bandeko, bambate, papa na biso wari, asili ko bimisa verite. Molimo nyoso liko lata radio bendele. Pona ko pesa banonsa lokuta. Pona ko bebi sa pepe na nzambe za ndile sans effet. Kota na mitea batu ataki bakotasyon na bango nzambe. Balimbi sa bango mokama na mokama. Kasi ba shekula nyoso. Oba sana kati ya radio bendele. Oba sana kaba faux document. Na mito nzambe. To sengeli bango bolimbi. Kasi soki bako yoka te. Bakanga bango nzambe sika bazali. Pamba te ba revese. Baliko bebi sa pepe na yo. Bako bebi sa mosana yo. To pamboli ba européen o bazali ko ya babiso na mikina poto kasi ba shekula nyoso si tu ya radio bendele nzambe na makutana na bango pwete bali ba indo bali ko bebisa lokuma ba kongole bali ko bebisa lokuma kongo yango wana radio bendele nzambe ezonga katikati na musana ngo ninge sala e pesa ba information vrai journaliste nyoso ko ya na faute information ko pesa pepe no tension ali ya